Na kombo na tata ya mwana pe le mosanto tozongisi matondo epai na nzambe. Nzambe alakisi biso bolingo na ye, asangisi biso na mokolo moye. Ya solo totiki bandako toyawa po toya koyoka liloba na nzambe, liloba oyo ekobongola biso, liloba oyo ekosala ete tozala bato minene, pe liloba oyo ekozongisa biso na kiti oyo totikaki uta toyaka na se ya ntango. Ya solo ntango esi ekei, retard euti na bao bazalaki awa, tokozala molai te. Oyo tozalaki lobi na pokwa esika oyo nakanisi tobande kosolola lobi. Ya solo ndenge mama Mbombo azongeli lelo, lingomba moko te na se ya ntango etongamaki sanke bato basala sacrifice. Sacrifice ebandi na temps, ocrée disponibilité otiango, ocrée disponibilité na kati na yo po ete otiango na service nzambe. Sacrifice na biso ki bomote bandi wana. Ezalaka pasi na ebandeli pamba te. On a l'impression que tozosala likambo ya mutu, to likambo oyo mutu azwilango bénéfice. Mawaka na likambo oyo tango mutu akufaka azongaka te pona ya kotalisa bandeko batikali ye. Eloko emonanaki muke. Ndenge nini ezali na valeur na miso na nzambe. Ya solo j'ai envie de vous parler comme un père de famille, non pas comme un chef spirituel. Parce que j'ai comme l'impression que deux fois, ceux qui n'ont lobby ba mingi bazai ko landa lisusu te, toza ko comprendre te, to bazai ko interpréter mal. Andeko ndaku na ndaku eza na règlement nango. Mokonzi azai tata. Tata ya mayele soka vandi abi na bandi ko sala libota na ngai na linge tambola boye. Soki batu bana nyonso ezala bana, ezala ba neveu, ezala ba nièce oba ko vanda na kati na ndako na yo, otie bango na etamboli moko, mokolo mosusu batu nyonso oyo ba bénéficiaki na rigueur wana bakoloba ete c'est vrai. Soki bazalaki na biso boye te, nde peut-être tozali awa te. Lelo nazali koyoka bino soni te, je vous regarde en face. Ndenge tozali awa biso nyonso, bato batambosi biso, ezali papa Simona, mama Solange, mokonzi mosusu azali awa te. Soki likambo esalami awa, moto aliboso akotundama ezali biso. Tango nga nalobaka na bino,
moto moko akokufa kawa te soki nzambe atalisi ngai yango te. Ce n'est pas parce que non, tout simplement parce que Dieu est ordonné. Nzambe adali ordonné. Ayebi tina nini ni atiaki biso, ayebi pe tina nini alingi elikamwana etikala na nzela ndenge atalisi yango. Mokolo nzambe akolinga nazala lisusu awa te, ngai muta liboso na koyeba. Pamba te akotalisa ngai tala mosala ezali kuna kende. Parce que azali nzambe ya ordre. Donc soki tokanisi te ti tozali lisanga boye, tozali na vision te, bino mutu bo comprendre te. Esika touti biso nyonso toyebi. Esika tokomi biso nyonso peut-être. Esika tozali kokende biso kaka. Parce que Nzambe alingi lengo ndengona. C'est un Dieu d'ordre. Bana tata simo kimbangu. Ndenge nalobaki na bino lobi. Na kolemba koloba te. Bino nde bokolemba koyoka. Nga na kolemba koloba te. Pamba te. Na kozwa kilo ya mutu moko te na miso tata na ngai. Tango tozali koleka, période tozali ko traverser, ezali période moko très compliquée, très difficile, pas seulement pour l'Église du Canada, pour l'Église en général et l'Église Kimbanguiste en particulier. Ils arrivent période moko trouble. Moto na moto na kati na kondima na ye azali kosala keba. Pamba te oyo ezali milimo bato. Donc, tant que vous avez comme milimo bato, vous avez faire attention. Soki yo muto komi hypocrite, yo bakotuna yo. Soki ngai na bandi koyoka soni, ngai na kotuna manatina na soni yo na dai koyoka. Pambate ideri kamuna motote, ideri kamuna nzambe. Lelo tomituna tozali wapi. Etaleli na biso na likambo ezali ndenge nini. Approche na biso, fonctionnement na biso na likambo oyo ezali ndenge nini. Basusu bakoloba ete papa pe azalaka jamais satisfait. C'est faux. Ngai bino boyebi ngai bien, quand c'est bon, je dis c'est bon. Quand ce n'est pas bon, je dis ce n'est pas bon. Souci ezali biso nyonso to comprendre eloko nini esangisi biso. C'est quoi l'objectif? Nalobaka na bino mokolo mosusu na bi. Tozali ebele te. Nalobaka na bino tozali lokola laboratoire. Soki totali esika recherche esalemaka mpona basala mbuma kisi,
omona ntango mosusu ezali nango kaka salo yo barecherche esalamaka awa recherche bandi osalama awa bandi kotrouve bazosangisa bamolécule ekonso suka basali mbuma kisi ntango mosusu na salo okutango batravaillaka 20 personnes seulement basali mbuma kisi ntango basali mbuma kisi kisi ekei libanda otala ata mosusu basali yango na Suisse kasi epai ekei soki otali bato boni to monene ya kobikisama kisi wana esalami na espace oyo okokamwa esika esalami ezali moke kasi esika ekikomema lobikwa ezali monene moni yango nde yo il faut ozala yango nde nzambe alingaki tozala tozala bayebakanisaka basangisaka babimisaka eloko oyo soki ekei eza lisusu ya bango te ekomi ya bato nyonso kasi bipai ekei ekei kobota mboma kitoko ekei kobikisa yango nde nzambe alingeli biso bana tasi mokimbango nalobaki likambo moko lobi nga naza conscient te des fois soki monoko elobi likambo mabe ekobota kaka eloko mabe epai na bino kasi lokola souci na biso to préoccupation na biso ezali te ke bato baza na pasi etumba na biso ekomi à l'inverse tokoloba likambo ekosala pasi te tokobunda po ete totonga nini totonga bolingo bondeko na bonzambe bandeko soki toyebi valeur ya mosalo te le reste ekolanda jamais tokoteya bolingo matin midi soir soki tozali kososola te mpo na nani ifo tosalela bolingo wana ekomarche jamais kasi soki tososoli ete moto oyo asangisi biso tata Simon Kimbangu azali nzambe azali réponse na baproblème na biso bapréoccupation basouci tant matériel que spirituel à partir de ce moment-là etali na biso ebongwani nayoki papa mfuma longo na message moko lobi avec la extrême moko nayokaki par hasard avec ote alobeli makasi ya tata Simon Kimbangu alobi tango tour de Babel ekweyaki epanzani moto azali koloba lingala bazalaki esika na moto basololaka me bayebi te na monoko nini babandeki kosolola ntango tour de Babel ekwei moto azali koloba lingala moto abandeki kosolola ne lobi azoyoka lisusu te omona moto mosusu ayoki lingala kuna ye acomprendre makambo tatoloba aye bakomi mibale oyo azali koloba kikongo oyo azali koloba kikongo ye mpe azali koloba moto azali koyoka ete mosusu ayoki na mosika ye bakomi bato babandi kokangama bato babandi kopanzana minoko ebandi kopanzana
bokabwani koti. Tangu tata Simon Kimbangu aye alobi na kosangisa batu nyonso, mabota nyonso, minoko nyonso, bazonga ndengi babande kosolola kala. Omoni tata Simon Kimbangu aye kosangisa mabota. Bana tata Simon Kimbangu lelo kibo moto na biso comme na plus de valeur que musala oyo. Esika ngai na bino tozali koyoka na teze wana. Tozali wa biso nyonso mingi na kati na biso avant to ya toliaki tango tozonga toyebi biloko ezozela biso bamiso kutu bayebi lobi na tongo kolia nini, na midi lobi na musala kolia nini, na pokwa kutu lera kozonga kolia nini. Susi ezali nzoto yo. Ti olambaka wana nyonso wana ezali mpona nzoto. Mais il y a un côté, il y a une question que tu ne te poses pas. Et bon, quand c'est ce qui lobby au lamuki, mon que fonga mite pona kolia, biloko nyonso bomba ke osala ngoni. To souci na biso ya kokende na musala na mitunye soki to telemi lobby pona la kende musala nzoto eboyi. Et ya noni to komipesa. Tango ekoki moto na moto azongisa relation na ina Nzambe. Relation nyonso ki bon moto à un certain moment ou un autre et trahisaka. Alobaka na bino mokolo mosusu tokendaki na enterrement. Na bosa na te toine na enterrement moko. Moto ya kufa kia daki Kimbangu c'était. Ngana kendeki na ndenge na ngai na komi boye papa Mfuma Longo aye na matanga wana. Siko tango ekomi okena enterrement tokekala nzela moko tokomi pa yango faki pe yaki. Baina okunda ndeko wana na concession na bango. Ba konzi bele bato bele de tokeko l'enterrement moi pe awa faki bani ko beta faki veko beta to telemi wana ba discours bandia esili ba kitisi cercle tango kaka ndenge ezaleli koma pa babwa kizelo zelo muke faki zongel go beta to so mutabwa kizelo akei so mutabwa kizelo akei biso tozaka ka wana na libulu wana papa Mfuma Longo termia mama termia ngana termi pembeni bato bazobwaka 10 minutes après 80% ya bato bakoti na ba voiture moto ya kufaki tata na yetu azalaki wana yepe yemta manaki abwaki zelo apesi pao na papa Mfuma Longo atepi azu apesi ainsi de suite. Tango bakonzi banyo bwaka zelo yepe akei 10 minutes après 80% bato bakei biso to telebika kawana moi papa Mfuma Longo abandi koloba na biso. Est-ce que vous trouvez ça normal bato nyonso bakei?
biso pe tozolo beloko te biso kaka totikalaki wana bato bayaki na ye bapapa je pas baditele papa bena abitara bato nyonso bakei mukolo concession akei tata na mwana akei abibiso kaka totikali na bamason parce que bamason babandi sikoyo olingo kule dale sikoyo bazobanga parce que papa azali wana donc moye basalela ye te pafonongo bi allez bosalela bino totemika atuni biso motuna sikoyo nani moninga ya solo nani moninga ya solo pamba te bato nyonso bakei bolingo na bango evandaki na pema oyo tozali nango ye mpe alingaki bango pamba te bango nyonso bando kabola pema bazalaki bato ya mbongo bazalaki bato ya moyen e renforcer ki amitié kasi na ntango wana bato nyonso bakei papa Mfumalongo atuni me ndenge nini totikali nani moninga ya solo bana tasi mokimbango aprivilégiaki bonzambe te kasi mayele na bango esukaki na bamoyen oyo bazalaki nango bayebaki te mokolo mosusu akozala na libulu bazali kozipa sans témoin. Tout le monde était parti. Oyo bamonaka ye moto monene na ntango wana bamoni ye moto pamba. Kasi oyo ayebaki sansi ya bomoi ye mta tikalaki wana atalisi bato ete même baboti na yo bango te moto bazali na bomoi na yo moninga ya solo ezali nzambe bana tasi mokimbango kasi moninga ya solo wana ye nde tozongisaka nsima ye kaka nde tozali konéglige. Ye kaka tozali komona ah non il demande trop. Biso tozali kolobaka nzambe azali kosenga mingi nga nazongiseli bino motuna mokolo bozalaka na pasi bomitala boyebaka ndenge bosengaka mokolo tozalaka na pasi mokolo tozala na maladi mokolo baninga na biso bazalaka na pasi bandeko batata toyebi combien de fois tobondelaka toyebi maloba toadresaka na nzambe. Est-ce que tosengaka mingi te? Tant que quand l'église nous demande trop, l'église ne demande pas trop. Considération na yo vis-à-vis de l'église ndem tekiti yango manyo mona ngwe belé. L'église ne demande pas trop. Bana tata simo kimbango. Nzamba sengyo mingi te. Nzambe azali consciente soka sengyo mingi okopesa ete kasi azali kosenga yo le minimum ozanango capable kopesa. Gaiso na vana tuni mbala boni na zangi nda kwa nzambe na zalia na Montreal 20 ans na zalia na yena nda kwa nzambe te mukulu na yenga na kuluka na za koyeba te. Monsieur Nathalie, ça fait quoi 24 ans que je suis là, 22 ans, je sais même plus. Kasi nandimi te que na tamusi makanti boye
nandimite ke nazali koyeba. C'est pas parce que je suis bon, non. Mais c'est parce que j'ai de la considération dans les cambo et sanksibiso. Voilà. Je sais qui je sers. Lokola na yebi mutu na dai ko salela. Na yebi ndenge ya kokozala bolingo koleka. Na yebi ndenge ya kokozala mutu na pasi koleka. Eloko na pasi ekufo komela yo ha. Obenga nzambe ayoka. Kasi atala te. Ça c'est la chose la plus difficile. Komeka ko imaginer ngote. Pamba te ozana pasi moko oyo zali vraiment na besoin. Ya nzambe. Oko benga ko yoka. Kasi akutala te. Mana tasi mo kimbangu. Nazali koloba na bino boy non pas pona. Na bangi sa mutu non. Je veux tout simplement vous conscientiser. Musala na nzambe eza na besoin ya batu basala yango. Musala na nzambe eza na besoin ya batu basala yango. Kasi batu ane ezali yo. Ezali ngai. Na yebi na ngate pona nini nzamba benga ki oya kosala musala awa. Na lobana bino souvent to kanisa. To kanisa liloba tolobaka na nzambe tangu tubanda kusenga mikanda. Nini bolobaka? Lelo bino bokomi frein pona bato bazana na Afrique na bayete. Pamba te. Eloko ni esika ba koloba nzambe ayokaki te. Bino bosi bolobaka ngo nyonso. Mosale ki promesse pa ina nzambe. Kasi onyo soloba kitozaki na liloba mon papa salisanga na ke na mboka na kinoko salela yo. Papa salisanga na ke na mboka na kinoko salisa yo. Omoni kasi tangu to yawa to bosani libonde to salaka to bosani lelo makanti na biso kesika moko na salsa famille nanga na bongisa libota na dai ko bundana na dai ko bundana e bongo kasi soki yango nde piège satana tieyo. Bana tasi mo kimbangu to sala keba. Moto na moto ayebi ndenge nini ayela kitina nele. Oyo le kaka ya bato bazeli banda. Kaite ngaite. O ayaka poto na ndenge na mokolo bako kufaka. Nazai kokosa binote. Mokolo bako kufaka. Bako kutaka tata Simo Kimbangu. Pe tata Simo Kimbangu kotunaka bango yo yebi obosani mission na pesa kiyo. Yo obosani iya kolobaka te na kenanga na poto na ndenge na ngai. Okenda kusala nini? Yo ozwi chance ya kukutana tata Simo Kimbangu. Ayebisa yo ozali na musala ya kosala na poto. Soki yo kanzike ozana na responsabilité moko te. Oyaki na poto na ndenge na yo kaka. Pamba te ngai na conscient eloko moko ata tokei wapi tozonga mokolo mosusu o nyonso kanzike ezelaka te ekozalaka. Moto asala tata Simo Kimbangu azala nzambe azali te. Eloko pe oya bengela yo oya kotonga esiko
na kati ebele ya bakimangisi bazali ebele eloko ya ponelaki oya kosalela wa yo po oyebi te sinon koto mais mpona nini ngai ye te et pourtant il y a des kimangisi oza kimangisi yo kutu oza na makoki te iya azalaki aza na makoki mingi azalaki kokoma esika o te tata Simon Kimbangu alingelaki yo nini mécanisme ya kokomela awa ezali kaka mécanisme nzambe atiaka po ete mutu akokisa bolingo na ye nga na ganyeki nanga na loterie yango nakoma na poto mpona nini sur 100 millions de personnes yo kaka ozali nani hasard ezali na likambo na nzambe eloko moko ekosurprendre nzambe na certain ezali te bana tata Simon Kimbangu toyeba esika tozali kokende toyeba mosala tozali kosala tozala distraite on dirait toyebi eloko tolingi te toyebi epai tozali kokende te non totika kozala complaisant na likambo tata Simon Kimbangu mokanda na nzambe elobi na biso na likambo na nzambe moto azali tiède nzambe atie ye kote ya froid nzambe alingi bato nyonso bazala chaud désintéressement na biso na likambo toza naturel na likambo lere tosala mabe na kati ya lingomba tozala na biso naturel tolingi kutu moto asala biso remarque te même na bakompagnie bosalaka bozalaka na mwa respect même na bakompagnie bosalaka bozala na mwa respect ko mosala ebanda 7h30 7h15 7h20 bosi bokomaki ale mosala ebandi bino wana mosala ebandi bino wana 5 jours de travail 5 jours de travail tango superviseur azali kogangela yo eloko esalaka pasi ntango surtout na bamboko superviseur azogangela otuni age na ye 26 ans yo mbiaka boye 46 ans donc yo koya kobota ye kasi soki apeleli yo tala etalela biso neza sourire baza kogangela yo ozo sourire parce que boyi balongola mosala kasi moto ya kolongola bomoi moto ya kolongola okolamuka pe kolala osaleni bande kobanga nzambe mosala soko ekofi okozwa mosusu soki nzambe abomi esili moto akosekisa zai te moni sika pasi désintéressement est commis tellement visible nani akopesa moto conseil yao bato nyonso babangana te ngai kuna nalobaka te te ngai kuna nalobaka te ekomi on dirait ekila ata namoni moto azali komikata loboko nakopekisa te naboyi namema ngambo ngai naomemela bino ngambo wana parce que nalobi nakotikaka koloba te parce que nayebi ke naza na raison nabungi nzela te nayebi ete nazali na raison nakoyebisa bino ndoto nalobaka na bino ke nayebisa bino ndoto moko dimanche passé
semaine il y a 2 semaines ndoto on a fait le bagan à Paris parce qu'il y a 3 jours dans l'autre bandoto mukolo bosona loti ndoto yo na lobai na mino dimanche passé automati na montagne tozo kima ba beta masasi mukolo mibale na lali na loti ndoto tozali pa imoko ni wana ongereza kifeti sikoyo pièce moko ezali kuna neti bureau paitikali bato bazalaki ndenge ezala so toke bato ya ngomba feti miziki ya ntinsani console bato baza kosolo bagroupe et tout mais c'est comme si mutu na mutu azoyeba tour na ye baza kose dirige aka na bureau wana baza kose dirige na bureau wana mais nazoyeba mpe te mécanisme ni yeba naosalama mpona mutu ayebake il faut akende mutu ayeba il faut akende mais c'est comme ça que ça se passait mutu akei mona mosusu akei ngai siko baye kobenga ngai papa azali kobenga yo nabiana nake siko c'est comme si na ndoto na réalisé que non papa mfalongo tazalia ye mtazobenga na koti na fongoli porte ye moka pusani wa bitinga kota na koti tellement na kanga porte bato bazalaki wana na kati déjà na bureau abimisi film abandi kobeta bato filmu ludi kiki naza koyeba te somo ezosala ngai nazo kopekisa te nazo koloba te naza koassiste non mutu boye te mutu aza ko sikoyo nazo koloba te j'étais tétanisé na tunité basali nini azako beta mais c'est comme si le bato ebele wana bazalaki loboko moko mais ezali kobeta bato nyonso mbala moko ayeko bato bazali koganga moyen ya kobima eza ta binanga telema na porte na moto akobima te bazali koganga tellement que somo esenga na fukami na kuya kufukama le na gangi na lamuki tosambeli nzamba bomoi oyo azali kokanisa tozali kokosa akontinue kaka kokanisa oyo arespecte likambo nzambe azali kosenga atikala nzela ya malamu oyo etikali ye nde toprofite mpe lelo maman bombo auti lobango anniversaire ya papa marto ezalaki lobi papa Charles ale tokoyembela tobetela papa marto tosepelisa mobikisi